Nzambe alola apambola biso mpo na ntango ya kitoko ya malunga oyo apesi biso oyo bakufi bazwi te. Nazokende kobondela Nzambe alola oyo apesi ngai occasion ya kozala kati na esika oyo. Nabondeli au nom de Jesus. Papa na lola Nkolo na kokamwa masanjoli ezongi na mboka na yo mpo ete yo ozali malamu. Papa nazangi eloko nga nakoki kopesa yo tika ke wolo na palata ezali ya yo. Yawe nani azali lokola yo mokonzi na elonga. O oh, Nkolo na kokamwa motema na ngai epusani liboso na yo Nzambe. Nazali mwasi ya masumu Nkolo. Naza dini ya kotelema liboso na yo te Nzambe. Nkolo naza nani mpo nazala liboso ya bamama. Dispose mitema na biso na ntango oyo mpo na lokumu na yo. Monoko na ngai ezala ya ngai kasi maloba kowuta epai na yo. Dispose motema moko na moko na lini oyo. Fungola biso matoi na molimo mpe matoi eyokaka na kombo na Yesu Masiya. Amen. Haleluya. Bien-aimé, tozongi kaka na chapitre oyo tobandelaki na 1 Samuel 2. Po première partie na biso esilaki, partie mosusu totikalaki na yango ya basi ya makasi na kati ya Bibilia. Lelo nde tozosilisa partie oyo etikalaki. Na yango nazotanga makomi na 1 Samuel 2 na verset 1. Nzembo ya Ana. Ana asambeli boye, Yawe atondisi motema na ngai na esengo. Yawe opesi ngai makasi, sikoyo nakoki koseka banguna na ngai. Nasepeli mpo na osali ngai, os, uh, nasepeli mpo osalisi ngai. Bien aime, tozali na mwa ya mwasi, mwa ya mars. Tomonaki bamisusu balataki maputa, me biso toa basi ya maputa te. Biso toza basi baoyo balataka liputa mikolo nyonso. Biso toza basi oyo tolataka mokaba mikolo nyonso. Biso toza basi oyo tozalaka ya kotelema mikolo nyonso. Biso toza basi ya bato bazelaka te le 8 mars mpo na biso tolia, mpo na biso tolue sale, mpo na biso toprepare kosala makayabu. Me biso tozali basi baoyo balandaki Jesus Christ. Tozali kozwa baexemple ya Esther, haleluya, na Vesta. Bien aime, yo na ngai toza na ngambo ya Vesta to toza na ngambo ya Esther? Yo na ngai tozali ba Agar to tozali Anne, oh, to tozali Sarah? Yo na nga toza Penina to tozali Anna? Yo na nga oza Ruth to ozali Agar oyo azongaki? Me yo na nga ekozala malamu toyeba ko avancer, toyeba kokende liboso. Bien aime, mama na bana abengami ambassadeur na kati ya ndako. Mama na bana ajuaka barole nyonso na kati ya ndako. Mama na bana asalaka nyonso, ata tata na bana atindi ye te. Ayebaka ke nini ngai nakosala, nini mobali na ngai alingaka, nini mobali na ngai alingaka te, nini bana na ngai balingaka, nini bana na ngai balingaka te. Mama ya bana azelaka nanu abongisa libota na ye. Mama na bana azalaka na douceur ya kosolola na kati ya ndako na ye mpe na libanda. Na yango awa tozali kolobela mwasi oyo ya malunga na mokanda ya Proverbe 31, na mokanda ya Proverbe 14, bazolobela mwasi ya malunga. Eske yo na nga na kati ya lini oyo tobengami basi ya malunga? Tosukisaki na Esther na sifle 7. Lelo tokokota na sifle 8. Bien aime, Esther nalobaki boye, Esther azalaki mwana nkazi ya Mardoche. Azalaki mwana ya Mardoche bien aime lokola biso ba kongo mwana ndeko na nga azali mwana na nga ndenge pe ezalelaki epai ya Mardoche bien aime Mardoche abokolaki Adase Adase oyo ayaki kokoma mwasi ya mokonzi aleluya na Esther 2 azalaki kitoko koleka basi nyonso nasukisilaki na point oyo me lelo tozali kokota na Marie mama ya Jesus Christ. Marie mwasi ya malonga, Marie mwasi ya kondima, Marie oyo ayokaki mongongo ya ange ayokaki mongongo ya ange. Ange alobaki na Marie, haleluya, ke na kati ya libumu na yo okomema mokonzi. Bien aime, des fois mwasi amemaka mwana oyo ye amona te, amemaka mwana oyo ayebi elongi na ye te, amemaka mwana ayebi position na ye te. Bien aime, des fois mwasi amemaka mwana oyo ayebi te aza koka, oyo ayebi te azali na misu, oyo ayebi te azali na makolo. Bien aime, me mwasi na bomwasi na ye, mwasi tanke abengami eglize, bien aime, amemaka mwana wana na boboto nyonso. Doktere soki alobi na ye komela kisi oyo te, akomilengela mpona abikisa mwana kati na libumu, po ete mwasi aza doktere quelque part. Haleluya! Marie mama na Yesu asangisaki nzoto na Josefi te, makokaki komema mokonzi na nzela na molimo. Haleluya! Esengeli mama toyokaka mongongo na Nzambe. Toye epai Elizabeti, mwasi ya malonga, mwasi azalaki mpe na promese. Bien aime, basi oyo tozotanga kati na esika oyo eza basi oyo bazalaki na promese. Basi oyo bazalaki na promese te, totangi bango kati na esika oyo te. Na yango tolobi basi ya makasi baoyo bakutami na kati na Bibilia. Elizabeth abotaki Jean Baptiste, bien aime, oyo ayaki kofungola nzela, aleluya, oyo ayaki kotalisa biso makomi, oyo ayaki koyebisa biso tobongola motema. Ezalaki mwana ya Elizabeth banda bambula ya esterilite. Esengelaki Elizabeth, Jacques na kati ya temple, bien aime, Zakari na kati ya temple azwaki message. Message wana, bien aime, eyaki kosukila epai ya Elizabeth, mama ya Jean Baptiste. Toyebi histoire. Jean Baptiste azalaki na foret, aliaki makonko, aliaki biloko songolo mpakala, alataki saki, bien aime, po ete yo na nga lelo toyeba toyeba liloba na Nzambe mpe totatola liloba na Nzambe na nzela ya Jean Baptiste. Amen, haleluya. Toye na Rebeka, mwasi ya Isaac. Rebeka oyo azalaki, haleluya, Rebeka oyo ayebaki, haleluya, oyo ayebaki ke na kati na libumu na nga nazali komema bikolo mibale. Malgre ayebaki nanu te, esengelaki adeklare epai ya mokonzi. Mokonzi alobaki na ye: Rebeka, na kati na yo ozali komema bikolo mibale. Rebeka mwasi ya Izake, Rebeka mama ya Izau, ye Rebeka mama ya Jakobe, Jakobe oyo abengami Israel. Bien aime, haleluya, tribu ya Israel ewuti, aleluya, na ewuti na desanda ya Rebeka. Haleluya. Bien aime, mwana promese abotaka kaka mpe promese. Isaac azalaki promese, abotaki mpe promese ezalaki Jacob. Jacob azalaki promese, abotaki mpe promese ezalaki Joseph. Alleluya, gloire à l'Éternel, po ete ye azali Nzambe, aza Nzambe asalaka na ntango nyonso. Rebeka mwasi ya malunga, Rebeka oyo ayokaki mongongo na Nzambe, Rebeka, aleluya, oyo aboyaki lipamboli ekende epai Ezau. Rebeka, aleluya, azali kosembolize biso mwasi ya promese. Eske yo na nga na kati ya lini oyo tobengami basi ya promese? Bien aime, haleluya. Ana mwasi ya promese. Ana prophète bien-aimé. Na kati ya makomi toza na ba Ana mibale. Tozalaki na Ana mwasi ya Elkana, Ana oyo abota Samuel. Alleluia. Me tozalaki lisusu na Ana prophète, Ana oyo azalaki mwasi ya mabondeli, Ana oyo azalaki kotikala na temple bien-aimé. Tongo poko azalaki kozala na temple lokola mama na Samuel. Aleluya. Oyo azalaki mwasi ya Semeo, Simeo, Simeo oyo azelaki mbotama ya Jesus Christ, azelaki mbotama ya Jesus Christ, ke Jesus Christ soki abotami amoni ye pe amonaka ye na temple bien-aimé. Na yango bomoi na ye esililaki wana. Yo zela komona nani? Ozosenga miracle oyo yo ozali koyebila tina te. Ozosenga miracle oyo ozo comprendre na yo eloko te. Ozosenga miracle oyo ozali koyeba kutu kotonda Nzambe te, po ete Nzambe apesa yo miracle bien-aimé. Tozala connecte na kati na liloba. Esengeli tozala ba mama ya makasi lokola ba mama oyo batangami na kati na Biblia oyo. Ezali na ba mama ebele bien-aimé batangama te, batangama na lolenge ya mabe bien-aimé. Zala a Rahabe violer frontière bien-aimé, kota esika oyo etali yo te. Hallelujah. Rahab asukisaki, asukisaki mokonzi ya Jericho. Alobi ke kaka bato Josue atindeli nga bakozala wana ndako na ngai. Bien-aimé, toza pe na Marie ya Bethanie. Ba Marie ya Bethanie azalaki ndeko ya Lazaro na Marthe. Alléluia. Eza Marie oyo tolobaka avandaki na makolo ya Jésus. Eza kaka ye mwasi ya promesse, mwasi ya malunga. Alléluia. Oyo azalaki na ba demo ya ndenge na ndenge oyo Nzambe ayebaki kodelivre. Eza kaka ye apakolaki Yesu malasi. Alléluia. Amen. Esengeli tozala basi ya malunga lokola basi oyo batangi bien-aimé. Mwa ya mars tozwa yango léger te. Mwa ya mars ezala mwana biso ya kotelema. Ndenge mama Ana alobi na kati na esika oyo asambelaki Nzambe atondisaki motema na ye na esengo. Eske ba mama biso tozalaka na esengo na mitema ntango totalaka bana na biso toboti? Omoni bengambe ya bana batelemi liboso na yo, des fois omitali ozali mokuse, momoni bana yo oboti bengambe. Eske otondaka Nzambe, otondisamaka na esengo na kati na motema na yo, po ete Nzambe asalaka ya minene, Nzambe asalaka ya kokamwa, Nzambe asalaka oyo elekelaka mayele na biso. Alléluia. Bien-aimé, Maria Beteme apakolaki Yesu malasi. Malasi wana pe suki na ye ekomaki eswi mpo na apangusa makolo ya Yesu esika malasi ekweyaki. Toyebi maloba nini Jesus-Christ aloba. Yesu Masiya aloba boye, bien-aimé, alobi ke botika mwasi oyo tango Judas apusani, alobi botika mwasi oyo eloko ya sali ezali motuya. Bien-aimé, soki tosali tobanda kopesa ba chapitre, ba chapitre ekozala ebele. Toyepa ya Marie Mangandala, bien-aimé. Marie Mangandala oyo azalaki mwasi ya mayele, mwasi ya malunga, oyo abandaki koluka mokonzi na ye kino na tombo. Aloba Bible elobi ke tongo tongo Marie Mangandala, bien-aimé, abandaki kotika mbetu na ye, azalaki kodeplace mpona kokenda kotala mokonzi na cimetière. Kokamwa bandeko na ngai, moto oyo akufi na ye deja, okende kotalaka ye, okende korendre ye visite, bokoloba nini, bokosolola nini? Me Marie Mangandala tongo tongo motema ezalaki epai ya mokonzi, akomprendaki eloko moko ke mokonzi na nga akufi te, mokonzi na nga alali pongi, ndenge Yesu alobaki na liwa ya Lazare ke Lazare akufi te, me Lazare alali pongi. Amen. Haleluya. Mwasi oyo ya mayele oyo abandaki kokende tongo tongo na cimetière. Bien-aimé, mama ya Samson, nauti kososolisa likambo oyo ke mama ya Samson azalaki mwasi ya promesse. Bien-aimé, na mokanda ya Juge 13:3 azalaki mwasi ya promesse. Ba promesse oyo Nzambe apesaki ye, ayokaki yango, amelaki masanga te, alongolaki Samson suki na mutu te. Bien-aimé, ezalaki na mwasi oyo babengi zoba Dalila, ye nde moto ayaki koteka lisusu Samson. Me mibeko mama ya Samson azwaki ezalaki lolenge wana, etikalaki lolenge wana. Bien-aime atikalaki kobebisa atikalaki kobebisa mokano moko te. Na yango bien-aime, na misala tokendaka, mikano bapesaka biso, soki balobi produit oyo etelemaka esika oyo kotia wana, soki balobi esui ezalaka awa, ekozala wana. Bien-aime, ata okutaki na desordre na kati ya chambre ya hoteli, bien-aime, okotikala kobongisa mpo classe ndenge balakisaki yo. Na biso mpe bana na Nzambe, na ntango toyokaka Nzambe azali koloba, esengeli totia maloba na Nzambe na pratique. Bien-aime, bamama, tobima kosala théorie. Ana soki abondelaki, prière wana ezalaki déjà théorie, nde pratique ntango eyaki, motema na ye etondisamaki na esengo. Aleluya, aleluya. Nani oyo azali mwasi ya mayele, bien-aime, oyo ayokaka mongongo ya Nzambe mpe oyo amimonisaka na misala na Nzambe? Nani aza mwasi ya mayele oyo atangaka liloba na Nzambe na recommandation ya motu te, oyo atangaka liloba na Nzambe mokolo na mokolo? Bien-aime, mokanda, aleluya, ya Josue 1:8 ezali koloba totanga liloba na Nzambe mokolo na mokolo. Mama, kotala te koza na bana te, kotala te ke bana na yo bazobala te, kotala te ke mosala ezali te, kotala te ke mokanda ezali te. Mama, telema na poste lokola bakuke, bondela Nzambe. Eloko nyonso tozali koluka, bien-aime, ekopesamela biso. Tobondelaka ata mosusu betwali na biso ezalaka ya kokangama, ezalaka ke mutu na mutu na kati ya libondeli, soki bapesi sujet, surtout sujet oyo ezalaka mpo na biso moko. Mama, kanga etwali na yo, kota na kati ya sujet na yo, yebisa Nzambe makambo oza nango posa, solola na Nzambe. Bien-aime, loba na Nzambe, pusa kiti, loba na Nzambe, tovanda, loba na Nzambe, tolingi tosolola. Mama, difficulté nini ozali na yango, bien-aime? Aleluya. Mobali nini, bien-aime, oyo akokuta mwasi ya malunga, po ete mobali ayeba kosepela na mwasi? Mwasi oyo alamukaka na ntongo, mwasi atalaka mutu te, mwasi aza na concurrence te, mwasi azali na apparence te, mwasi oyo, aleluya, ayokaka kaka mongongo na Nzambe, mwasi oyo abatelaka ndako na ye, mwasi abatelaka bana na ye, mwasi abatelaka lingomba na ye. Bien-aime, nani akobala mwasi ya malunga? Mobali nini, bien-aime, oyo akopusana mpo nazwa mwasi oyo ya mayele? Gloire à Dieu. Nzambe aza malamu. Bien-aime, eske basi ya Jerusalemi baza na kati ya lisanga oyo? Eske mwasi ya kondima azali na kati ya lisanga oyo? Eske mwasi oyo atelemaka aza na kati ya lisanga oyo? Eske mwasi oyo asalaka aza na kati ya lisanga oyo? Bien-aime, tozala bato ya mars te mpo na kolia na komela. Bamama ebele batikaki bana na bango, aleluya, le 8 mars, ebele balangwaki masanga na bango. Bien-aime, basi oyo batangi kati na esika oyo, ata mwasi moko amelaki masanga azali te, ata mwasi moko alangwaki azali te, ata mwasi moko azalaki kosala folie azalaki te. Bien-aime, basi nyonso bazalaki concentré mpona oyo Nzambe atalisaki bango bakoka kosala. Rachel, mwasi ya malunga, Rachel, mwasi ya promesse. Bien-aime, toyebi lisolo ya Rachel, aleluya, mwasi ya Jacob. Toyebi ke bazalaki na Leya. Bien-aime, des fois mwasi ntango azali kowelela libala oyo ezali ya ye te, me Nzambe peut-être apona mosusu oyo akoki kokɔta na libala wana. Je pense mpe Rachel alelaki, amoni ke libala na ye ekei. Alleluya. Des fois toyebaka eloko te, toyebi ke eloko nini esalamaki na esika wana, me moto azalaki na promesse, bien-aime, ya kobota tribu ya Israele ezalaki bele Rachel. Alleluya. Leya abotaki bana ebele, me na kati na ndako ya Leya ata mwana moko ya promesse abimaki te. Esengelaki promesse ebimela na ndako ya Rachel. Alleluya. Tozomona na Matthieu 2, na Matthieu 2 soki totangi na verset 16 ti na se, tokenda komona mpo na mbotama ya Yesu bien-aime, bana Rachel mpe bakufaki. Rachel eza bano amemaki na libumu na ye te, mpo ete Rachel abota kaka Benjamin na Joseph bien-aime, me bano ya Rachel bakufaki. Bible ezali kotalisa biso ezalaki nde libota ya Israel, mpo ete Herode azalaki koluka mwana na Nzambe mpo na alalisa ye pongi, aleluya, mpo na kanda ya banganga Nzambe oyo ye atindaki. Ntango amonaki ke Jesus Christ amonani te, alobi Jesus Christ, tanke bana basakanaka, bana bazalaka esika moko, bien-aime, aleluya. Herode atindaki basoda bakenda koboma bana Israel, mpe ntango bakomaki, bango bakanisaki babomi Jesus Christ, nzokande Jesus Christ azalaki incoupable. Aleluya. Babomaki bana Rachel, bien-aime. Babomaki bana Rachel. Bana Rachel babimaki victime. Bana Rachel bakufaki. Nzoka nde promesse oyo, bien-aimé, nzoka nde révélation oyo ebimaka deja epai ya, alleluya, prophète Jérémie aprofetizaka deja ke mokolo moko bana Jacob bakokufa na ntina ya mwana na Nzambe. Gloire à Dieu. Bien-aimé, fo kobondelaka mingi mpo na bana mibali. Fo kobondelaka mingi mpo na bana mibali bamama. Na ntango omoni bana mibali bazokotelangana na balabala, bana mibali, aleluya, bazalaka bato moko partout, bazalaka kaka victime. Bana mibali bazalaka kaka victime, bien-aimé, meme na jardin d'Eden, aleluya, ole Eva alia kaka pomi ye moko, aleluya, me pomi eyaki kosukela na Adam. Bible ezali koloba na biso toza na da ya masumu mpe toza na da oyo abengami Jesus Christ. Aleluya. Nzambe aza na bomoi, bien-aimé. Leya abotaki bana promesse te, Leya abotaki Israele te, me moto abotaki Israele fale Joseph. Ntango akomaki na ndako ya Laba, esengelaki asala banda, aleluya, banda 7 jours, bien-aimé. 7 jours wana ezali kosymboliser une semaine, ndenge kaka tomonaka na Bibilia. Mwasi okobala ye ofele te, mwasi esengaka mpo azala na kilo mpo na ofuta. Ezali makomi, bien-aimé. Esengelaki avant Jacob, alleluya, avant Jacob akozwa Leya, akozwa Rachel, bien-aimé, esengelaki akende mosala. Asalaki na elanga ya noko na ye, asalaki banda, alleluya, banda 7 ans, bien-aimé, asalaki. Nsima nango ole bapesa ye Rachel oyo azalaki mwasi ya promesse, me bayelaki ye Leya oyo azalaki mwasi ya promesse te. Bien-aimé, na yango tokeba na mabala. Ntango tozali kokende na mabala, toyebaka naza na nani. Yango wana ozomona lelo badivorce eza ebele. Mpo na nini ebele? Babalaki na sentiment, obali na sentiment. Bamisusu babala na viol. Mpo na nini baviolaki ye? Mpo na nini basentaki ye? Nzoka nde moto asente yo eza ye te, moto aza mobali na yo ya promesse. Alleluya. Leya akɔtaki na ndako ya libala liboso, abotaki mpe bana. Bana wana, Rubi mwana ya liboso ya Jacob na Leya, ole Rubi mwana liboso azala lipamboli, me Rubi azalaki malédiction na kati ya ndako ya Joseph. Halleluya. Joseph baye kotikela ye mwasi, aregretter: me nga nalingaki Leya, koma fo bayelanga nga? Nalingaki Rachel, bien-aimé, koma bayelanga Leya na kati ya ndako na ngai? Mwasi oyo ye te ngai naponaki. Bien-aimé, atiaki ye na ndako. Tomoni bana oyo abota, bana oyo mpe bango wana basalaki réunion mpo na bakende koboma Joseph mpona. Bandoto. Me nakoyebisa bino bamama, mwana promese akufaka te. Soki ngonga na Nzambe ekoki te, mwana promese akufaka te. Mama, soki oza na promese na kati na lini oyo, okokufa mokolo oyo Nzambe atiela yo. Papa, soki ozali na promese na kati ya lini oyo, okokufa mokolo Nzambe atiela yo. Ata bevenima ya ndenge na ndenge ezali koya, ata libota na yo motungisi ezali makasi, bien aime, yika kaka mpiko. Jesus Christ alobi tozala makasi. Apotre Paul abakisi zala molende. Toza na kati ya course oyo na nga tozosala. Totika distraction. Totika distraction bamama, meme libanda ya balini na biso bamama na bapapa, tolukaka elongi ya Nzambe. Koluka elongi ya Nzambe eza eloko moko très important mpona tobengama bana ya de roi de roi, po ete na kati na ndako na Yawe hasard ezalaka te. Tout est possible celui qui croit. Quand tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. Alléluia. Parce que notre Dieu, il est Dieu tout-puissant. Il est le roi des rois, le prince d'être adoré, le prince d'être loué. Il est digne de louange, bien-aimé. Esengeli topusana liboso ya tata. Esengeli topambola Nzambe wana. Tozala bamama tokotelema. Tozala bamama tokosala na nguya na Nzambe. Me tozala bamama tokosalela sentiment te. Lelo mama abomi libala, bien-aimé, azali kosala molongo ya mibali. Alleluya. Na 2 mois kaka ya pamba, mama akei kokɔta deja libala. Na 2 mois kaka ya pamba, mwasi akotisi deja de mibali na kati ya ndako na ye, baoyo bazoya kodétruire ndako na ye. Alleluya. Nzambe apambola ma Marie. Ma Marie lobi alobaki na biso, ana akabaki mbeto na ye ya libala. E hey, mbeto na ngai ya libala, nalobi vraiment ke mama ndeleni ya kozwa mobali na ngai. Oh non, ekosimba te. Mobali oyo ya nga nakabi ye na mama ndeleni, ekosimba te. Me ma Marie lobi asosolisi biso, ewutaki na makanisi ya ma Marie te, c'est biblique. Sara asalaki yango. Mwasi esengeli ozala na patience. Mwasi esengeli tozala na patience, patience oyo bana na Nzambe bazalaka na yango. Tozomona esika Rachel adeklaraki te. Tomona esika Rachel adeklaraki te, bien aimé. Rachel azelaki lisusu, fallait Jacob akende lisusu mosala banda 7 ans, asala lisusu mbongo oyo akofuta lisusu mpo na Rachel. Laba alobi na ye: "Jacob, yo fo zonga lisusu na mosala, po ete na mboka na biso mwana ya suka moto abalaka liboso." Aleluya. Bamama na batata, Yesu aza na bomoi na kati na lisanga oyo, bien-aimé. Yesu aza na bomoi na kati na lisanga oyo, po ete oyo tozali koyoka eza vérité. Yo na ngai, soki tokolinga tokangolama na bafoti oyo biso toza nango, Nzambe akozwa lokumu. Matei ya bamama, bien-aimé, esengaka fo kofongola baparenthèse, po ete soki tozali kokanga baparenthèse, tozali komisunga te. Esengaka baparenthèse nyonso fo kofungola yango mpo na tocomprendre. Esengelaki Jacob, bien-aimé, akende lisusu mosala mpo na bala Leya. Soki totangi makomi na Genève, tokende komona esika Nzambe akomisaki ye Israele. Tokende komona esika Nzambe apesaki ye libanga. Bien-aimé, alali esika kotia motu ezali te. Jésus Christ alobi, halleluya, libanga yango oyo ekomisa yango coussin, libanga oyo esika ekomaki Betel, esika ya louange. Bien-aimé, soki okanisi kaka eloko Nzambe asalela yo ya mutu ya pasi, esika Nzambe alokota yo, tikake mokolo wana ozwa yango louange na adoration eyeba kolala na motema na yo, louange na adoration eyeba kolala na kati na bomoi na yo. Alleluya. Amen, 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 amen. Mama abengami église, bien-aimé. Mama abengami église. Mama Ana azalaki na patience. Mama Ana azalaki na patience. Sara azangaki patience, bien aimé. Sara azangaki patience. Soki olingi ocomprendre basi oyo bazalaki na patience, alleluya, Leya na Rachel. Rachel azalaki na patience. Ruth na, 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 na gare soki ezalaka gare soki nani. Ruth azalaki na patience akomaki Bethel. Veste na Esther bien aimé. Esther azalaki mwasi ya promesse. Kozela te ko ah bongo siko mpo na nini ngai baleki bazobala ngai naza kaka awa. Zela promese na yo mpo ete Nzambe apesa yo mobali oyo ya yo. Oh ngai na divorce, ndenge na divorce mibali batalaka ngai te. Bien aimé, zala na discretion, zala kaka wana, eza na mutu moko mokolo moko akoluka yo. Me lelo ndenge nalobaki, mobali lelo akoma Eva, Eva lelo akoma mobali. Bien aimé, pona faire comprendre bino eloko nalobaka yango meti fois pona nini mwasi amata essencer, mwasi akoma kolula mobali, mwasi ye moko abimi Adam ake kolula mobali, me na jardin d'Eden esalamaka bongo te. Ada azalaki ya kolala alamuki akuti mwasi keli lipamboli. Me lelo mwasi azali kokende vere mobali mpo na lula mobali ayebisa ye ke yaka tobalana na biso. Mobali akorespecte yo na ndako te mama. Aleluya. Amen. Amen. Bolingo eza eloko moko eza très compliqué, surtout bolingo babengi bolingo ya mwasi na mobali eza mbuma moko, mbuma moko oyo Nzambe asala eza différent na makambo nyonso. Surtout biso tokomi deja ba mikolo ba mama, tomizwa na ba aventure te. Soki omipesi respect, bato mpe bakopesa yo respect. Me soki na kati ya ndako ya libala osalaka deja makambo oyo yo osalaka, na ntango mobali azali kokende, baoyo bakosala defile na ndako na yo bakozala mpe ebele mpo bayebi kozalaka na yo faible. Aleluya. Me nalobi te ke mwasi kaka moto abomaka libala, mobali mpe azoboma libala na ignorance. Nzambe alola apambola biso. Tosuki awa, tokangi page na biso ya basi ya makasi na Bible. Nzambe alola apambola biso. Conclusion na biso ezongi, bamama tozala basi ya malunga. Nzambe alola apambola biso. Na napesi maloba epai ya votete asambela Nzambe, abondela mpo na liloba toyoki mpe atiki journée na maboko ya Nzambe. Aleluya, toyoki yo ya votete. Amen, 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 mama, amen. Oyo toyoki awa, mama na biso atangeli biso kwasi bamama nyonso oyo basalaki mosala malamu, oyo biso tozolanda ndakisa kati na Biblia. Tomona bango na miso te, me na kondima tomoni bango, toyoka bango kaka na bakombo, me na kondima Alleluia. toyoki mpe tomoni bango. Mpo makambo ya Nzambe elobi na biso, esengo na oyo amoni na miso te me andimi. Mpo oyo bamona na miso ya bomoto, bayoki, bamoni, bandima te. Me biso Alleluia. miso ya bomoto emona te, kaka miso ya molimo emoni, mitema esimbi, tondimi ndenge tondima Alleluia. Yesu Masiya, Amen, ndenge amen, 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 amen. ndenge mpe biso tondimaka basi oyo balekela biso liboso, tozobenga bakoko na biso, bamama na biso ya kondima. Mama na biso Makiesa atangi bango ebele awa, atangi bango nyonso basala malamu, atangi mpe oyo batambola na kobanga Nzambe te, babungisa bonzambe lokola Vasti oyo abungisa, lokola Dalida oyo akweyisa profete ya Nzambe. Nango biso ndenge toyaka awa, tozwaka oyo ya motuya ekokolisa biso. Mama, soki toyaka awa mpona kolakisaka bafoto na biso, tochange. Soki toyaka awa tolobaka mpo mama Makiesa mona biso toza awa, tochange. Toyaka mpenza mpo tozwa oyo ya motuya ekobikisa biso, tozala mpe lobi batanga biso ke bamama wana bazalaka, bamama Alleluia. wana basalaka mosala. Meme epai yo kokende, oyoki batangi yo te, me pai nkombo na ezokenda bi ngai soki nakoma boye mpo nayokaka mateyi ya mama moko, mpo nga nayokaka libondeli ya mama moko, echange nga banda mokolo wana nazwaka décision. Ndeko na nga, mokolo mosusu ntango na biso eza moke, nga mpe nazobima, nakokende rendez-vous ya mwana. Ba audio kaka oyo tosalaka ya mateyi natindaka, natinda na ndeko moko aza na Luanda. Ndeko yango ntango azwi audio azalaka na Luanda te, akutamaka na Wish, akutamaka na Wish na lisanga place bato bazalaki ebele. Azwi audio wana, afongoli ya mateyi ya bandi oyoka, atia yango voice, voix libre, moto nyonso azoyoka. Bamama mibale bazalaki wana, bamama wana bazalaki touche na mateyi oyo bayokaki na audio. Batuni mama mwasi oyo azoteya mateyo aza wapi? Toza na posa na ye moko. Alleluia. Aza na posa na ye. Nalobi: "Ah mama, mama oyo aza mosika kaka lokola Amen. koma mokuti yango tozoyoka mateyi oyo." Mama mosusu alobi: "Mama, mateyi oyo azoloba tout juste, ma eza makambo ngai nasali na ndako na nga." Bamama, bamama, ndenge tolobaki, atokaba bambeto na biso te, tozala basi ya bazoba te. Ndenge mama Makesi alobi, mama wana, mokolo wana mobali azoluka ye, akangi makolo. Mobali azoluka ye, akangi makolo. Bitumba, akangi makolo. Mobali asali nini? Mposa elekeli ya mikoki te, sata akoteli ye, ake kovioler mwana ya mwasi, mwana na ye moko. Lokola mwasi azopesa te, ake kotila mwana, bakangi papa na prison. Siko mama, ntango ayokaki mateyi wana, etoucher, alobi: "Nasala mabe. Lelo soki mobali na nga aza na prison, eza mpo na ngai, mpo soki ngai nakangaki makolo te, mobali alingi akende kovioler mwana te. Ngai nde napesi tiaki motema mabe, nakangi makolo na ngai. Mobali asali mabe na mwana na nga, abebisi mwana, mobali mpe na prison. Nzambe alimbisa nga, naza na posa mama oyo." Mosusu alobi: "Ngai mateyo etoucher nga. Mpo na nini? Naza na mobali na ndako, natrahiraka mobali na nga. Naza mobali na Alleluia. ndako, nazalaka mpe na bamakangu libanda yango. Nzambe alimbisa nga na mateyo etoucher nga makasi, natoucher nga makasi." Batindeli nga voice. Nga nalobi, soki bamama yango bazalaki na WhatsApp to bandosoloba, eza malamu. Mais lokola Molimo Mosantu asali, Molimo Mosantu acontinuer koloba na bango, bakende luka église epa bango baza. Baéglise eza oyo ezosambela na solo. Bakende luka basali oyo ya solo, baconfesser makambo oyo bango basali. Basali wana bakotika bango te, bakolandela bango na prière. Amen. Bango wana. Oyo etikali eza mosala Molimo Mosantu. Nayebi susu te, mpo ndeko mpe avandaka nde kuna na wiji te, akendeki mpo atraiter bilieti na ye, sa azonga na ye kala, aza nde na Luanda. Makambo wana soki etikala, Saint Esprit asala na bamama wana mpo bachanger na oyo Amen. apesaki mpasi mobali mwasi, na oyo atrahiraka mobali na ye, azwaka mibali mosusu libanda, etaki azali na mobali na ndako. Yango toyaka awa pamba te, eza mpo tocorriger. Alleluia. Apesaka biso tozala awa. Nalobaka yango mbala ebele na bamama babandaka groupe oyo, ezalaka bamonaka makanisi na bino. No, eza makanisi na bino te, eza nde mabongisi na Nzambe. Abongisaka Amen. oke na mokolo boye, Molimo Mosantu ekokɔta kati na bango. Ta oyo bango balekisaka na masolo ezala su ta masolo te, mais ezala temps de prière Alleluia. mpona kobikisa mama moko, mpona kobikisa libota moko. Amen. Nzambe, merci papa, totondi yo, tokumisi yo, Nzambe na bomoi. Toyebi papa, toyaka invano te na esika po toyaka kolekisa ntango na biso pamba te. Maloba oyo totiaka na minoko na biso, ezala na baprière intercession, ezala na matei, Nzambe, ezalaka ya sentiment na biso te, mpo soki ezalaki na sentiment na biso, tokotatola nkombo na yo te, Saint Esprit ekozala na biso te, maloba na biso ekozala na nguya te mpo ezwa puissance na mitema ya bato. Kasi soki maloba biso tobimisaka ezokotoucher mitema bato, elakisi ke Saint Esprit eza kati na biso, elakisi ke Molimo Mosantu aza koconduire biso kati na groupe oyo de prière. Nango papa, kamba mama moko, kamba libota moko, kamba mwana moko ya jeune fille, kamba bafoyer papa. Ntango toza diable, eloko azokobebisa, Nzambe na bomoi, eza kobanda na bacouple. Diable alingi bacouple evanda na kimia te, alingi mabala te. Diable asepelaka soki bato badivorcer. Diable asepelaka soki mwasi ake kosala kindumba, mobali ake esala kindumba wana, diable asepeli. Diable alingaka mabala te. Nzambe papa, sunga bamariés, sunga bana baza na mabala, sunga bamama baza na mabala. Yawe, basala basi ya komikitisa, basi ya botosi, mibali mpe balinga basi na bango lokola Yesu Masiya alingi église.